partout dans le monde. Et si kabozwami bisika nyoso oyo bino bozalaka na pesi bino mbote mingi na kombo na Yesu balobi bo s'abonner massivement na kati ya Flower Bank TV News botika na kozala jamais déçu. Voilà lelo toye pour na analyse na biso ndenge to mesana bino moko boyebi équipe nationale et mesana toujours ko sala ba analyse oyo sepelisaka bino kolobaka ke ba analyse na bino za kitoko voilà wana ezalaka équipe nationale to bengaka yango oyo ezali ngai elongo na ndeko na nga mama Rosie Muchopi na ndeko na ngai Nana Amelia melelo Nana Amelia zate toza lelo na ndeko na nga na Rosie Muchopi. Voilà bolanda biso na bokebi analyse oyo tozali ensemble to bengisa ki mama na biso oyo ezali mama Lolo mosala nzambe ya solo parce que ye a expliquera clair alobaka clair donc il est vraiment alobaka donc bozala branché bolanda mama Lolo mosali ya solo a fongolela biso nanu a panzela biso bible to yoka oyo makambo eza koleka et po basala nzambe tokolemba bino te toza toujours wana basala nzambe sima ya bino parce que bino moko bolakisaka biso makambo mususu me bozo sala mususu yango toza lelo wana po mama Lolo alakisa biso mosala nzambe dadi fundu la pesi mbote siko zali fongola matoi zala wana zwa kiti vanda olanda lelo mama Lolo to yoka parce que bino basala nzambe bozo pesa biso soni. Voilà un grand merci na bato nyoso bolanda biso na Flower Bank TV toza wana tolanda merci. Vraiment tozaka na makambo na biso otozo loba ya basala ya nzambe mama Lolo to benga ko parce que yoza musala ya nzambe makasi na minute oyo zo défendre ba ministère zo défendre pe bana na nzambe yango moni lelo to lobi likambu ya sodomi ngala mino na otika ngo boye to mekana ko débattre yango to meka ko sala analyse na yango parce que comme mona na ngambu na bino ba chrétien na ngambu na bino ba pasteur bazo permettre ba autoriser pendant que sodomi penya ezala tomi tuni tobi pourquoi makambo boye bango balobi non na libanda ya mboka makambo oyo eza nango permis biso pe bana na nzambe pe makambo oyo pe eza permis bana na nzambe bango na bango babala na lokwa mobali na mobali azwi mobali mwasi na mwasi bazwi mwasi eta ke bino boya basali ya nzambe bozo tia biso sango elamu pona kopanza sango komona makambo ya boye. Merci beaucoup maman Rosie pour la parole et bible ezoloba na biso na mokanda ya Jean ezoloba na biso na mokanda ya Apocalypse bako se déguiser lokola ange de lumière mais baza ange de lumière ti tant bako se déguiser c'est-à-dire tant on peut sa parole au sentir que muto vraiment asa homme de Dieu mais à se déguiser tant ou accueilli quelque part ko luka mo succès ko lukelo ko moko boy eza na délai nango oyo kozala ke asaflamer eza na délai nango esala ke a régner a konja sala boy mais na sima nango mission le sani e osuka et ye moko Lucifer akozwa makambo nyonso amen eza ke délai o ba pesa kike to pesa po na tambo to pesa po na tambo sko tango na ekoki esengeli misala biso sani e bima libanda c'est ça misala ngo e bima kala kati ya sodomi kasi tant que lobi Sodome et Gomorrhe Sodome ezake mobali na mobali basangani mwasi na mwasi basangani donc soto lobi ke batu o bazandeti na monde oyo ndeti ba musicien profane ba o ba yebi no nzambe te e ko pesa ampleur te osomona parce que bango bazana etuluku ya bato bazokamba o bazolanda parce que tango déjà ba signer déjà makambu wana aza susu na choix te esengeli misala esani ebimisama mais akobimisama boete na se kaka omona ki makambo esalama na se moi assez dévoiler boye kusate parce que bana nzambe bele ba osani ba obunga nzela mais tant bazote ya parole boye en public mais na se nango aza makambo so azosala. Mama pasteur nga alingaki na loba makambo ezokoma na mbuka na biso na mokili na biso disons parce que ça monde entier ezaka te biso awa na Congo nde makambo ezosalama basala nzambe eza monde entier siko ba makambo nyonso ezosalama pourquoi ezozalaka ipo basala nzambe pourquoi. Merci beaucoup nga oloba boy ezala basala nzambe na opesa basala nzambe fotité batu bazosala ke basala nzambe bakoma bongo eza ba fidèle. Ah bon? Oui.
eza donc biso bafidèle nde bazotinda basala nzambe bafidèle na lokola ndesi biso bandimi nde bazotinda bapaster bakóma na niveau wana pourquoi mondima aza mposa aye lelo azwi papa mama Rosi nde nazomona oboye nzambe azolakisa ngai na ndako nde eza boye na ndako nde eza boye na ndako nde eza boye soki lelo prophétie c'est ça bolingi prophétie bolingi eloko moko ya kavu sikomo apaster bisika aza olinga te ke match esani aperdre alingi ntango azoya boye atake mbala moko yo ozwi solution sikoyo ntango amoni ke jour wana malili ezali prophétie cette église ana pena pardon église ana eza malili pasteur ana eloko te non alinga moko talingi ntango oyambala moko abeti mbala moko ntango oke en tout cas église wana somo yo posani obengisa ozobengisa ye mpa olinga aotika bongo te aoluka amatisa kaka amatisa niveau parce que nzambe azalaka nganga te bato nyonso oyo batravaille na nzambe na bible ezalaki na temps oyo basufraka ezalaki na ntango balekisaka ya kolela ya pasi Joseph mpo koma Joseph esengelaki aleka 2 ans na prison mpo azwa gloire azwaki wana alekaki na humiliation ifale bakanga ye ifale bahumilie ifale aleka mais siko biso bana nzambe lelo tozobosana nyonso wana omona so moto azobika na temps ya difficile paster moko bima blocage freinage mais eza na temps baobenga o molongi te soki oleki na bitumba te esengeli oleka na bitumba fo babenga yo nani molongi siko bino bafidèle bolingi bongo te olingi ntango oyeka lelo na peso mpe buka lelo lamba kolikaka lelo esalami kaka lelo donc tokokozela te yango ezotindika bapaster na biso bakóma na bakotaka na niveau ya baprophétie donc eza nde biso bandimi tozopousse bapaster na et surtout basi nde baotinda bapaster bongo parce que mobali aza na esprit moko dur po okosa mobali eza lipa na nguba te mobali soki azalaki na vie moko boye et akoti na makambo ya nzambe akotaka 100% ana tante ke bamanipule ye mon frère ceci c'est là non mais moi si déjà soka ye esika oyo esimba te ya sola alobi nanga pena makambo ya papa leki na biso alobi nanga makambo ya tata mwasi na biso tozobosana tozomélanger ezala mutu mosusu aza na don ya prophétie aza prophète mutu mosusu aza na don ya révélation mutu aza na don ya révélation aza prophète te donc tozosangisa na prophétie na parole de connaissance tozosangisa ngo tozomélanger moi mutu apesi parole de connaissance ale bomamiki akomi prophète non aza prophète te nzambe autiliser ndela mutu mosusu azoka message na ye na vision ndeti ngane naza boye nzambe asalelangaka à partir ya vision naza prophétesse te nzambe autilisaka nga apesanga message na nzela vision mais lingi kosalanga kenda koma prophétesse jamais parce que bato ebele mingi balobaka ke ndenge azozwa vision bongo akoza pe prophétesse parce que msusu ndenge omona yo mbala moko aoprophétise mpona yo non donc eza des choses différentes eza des choses différentes prophète na mutu azopesa parole de connaissance baza eloko moko te prophète azala azoannonce makambo ekosalama nzambe alobi na ngai naloba boye na mikolo ekoya ndeti eza na prophète moko na bible apesi alobi lisakoli na mbula ezoya na mwa boye na mikolo boye nzambe osani biloko ekoya ezala officier moko arépondre alobi loba kutu fenêtre esalama na lola nzambe asala fenêtre biloko esani ekita alobi na ye okomona ngo mais osimba ngo na misu te donc c'est ça ntango moto apesi ndeti nga lavandi boye na bisi ma Rosi namoni lokola pa Christian akoya boye na nini boye lobi bolamba madesu etombe po ayebisenga lobi tolamba madesu na komi prophétesse jamais peso totali mingi na ba église ba prophétie oyo epesamaka soi-disant et pas ba prophète pourquoi maman ezala kaka ba même prophétie ya mwana ezongaka et pas ba prophète toyoka parce que basi ba yeba makambo wana o esalamaka trop na mokili yango ka bango bakoma prophétiser oyoka kaka nzambe azolakisa nga olinga bato balinga ko mingi te ozoyeba kelisa kolela ezalaka mingi epo ba prophète parce que toyebi na vie normale nde toviva boye mutu jamais okolinga mais pas mutu nyonso na mokili ezala ba oyo bakolinga ye mais eza ba oyo bakolinga ye te
donc siko epo basala nzambe ekoma kaka donc nzambe ayebisi nga eza yo lingaka bato balingaka yo te nzambe place na za eza na mutu moko aza na bato mibale misato baza na maladi ya hémorroïde parce que bayebi ke mokili na biso neti biso na Congo awa hémorroïde ekoma kobelama mingi ozomona donc na kati ya baeglise so okoti na kati ya baeglise ekozanga bato mibale misato 5 te oyo bakoki kozanga maladi ya hémorroïde oyo bakoki kozanga mokongo pasi mais okoka prophétie ekobima kaka na yango parce que bayebi ke bato wana baza na kati mpe yango mpe baotela kaka bajeune sœur ebele na bafrère ebele oyo libala na o famille na o bakangi yo parce que nani azoluka libala awawa nazomona mabale ebele eza ya kokangama awa bato ebele basereteve bayebi deya ke Congo libala eza pasi Congo libala eza pasi Congo basi baobota na pasi c'est ça tika tobeta eloko baozanga ta détroit te oyebi na kala to bande koyoka ezaki na bato bando atalisa maboko bakenda wapi yango bando atalisa maboko bakoti na kati ya église baza lisusu batwana bazaki banganga kiso to bando koyoka banganga nini boy nake kotalisa nake kosa baza lisusu te bakoti na kati ya église eza moto mususu asala pédagogie ako étudier ka mutu na conception d'azomona ebo atali ka attitude na yabi oso na bête eloko boyeleka o aliete oso na bête eloko boyeleka te les choses graves les vraies prophéties c'est la parole de Dieu mais l'homme a fleur aso longwe na ndako yepa na ngala oyeko yisanga tela boy nga bina bimisa bible bon na bimisa bible na bajo oyima no yima fona na yela yango te ngana za na posa na yoka papa kuna bisika za boy na lobi na oboy na lobi wana nde motema no etondi na esengo pe soki professeur bimike nzamba ebisinga en tout cas faut tambola bien so tamboli bien te ku faisait liboso malédiction donc tu as posa okende poto amen okobala amen mais tozozo sous-terre kotanga bible te parce que soki tozotanga bible finance pas neloko pamba yaka na kozambela mpona ozopambwa makala te bazokabela mbongo ozokende poto ozozwa mobali moko ya mbongo ozomona biloko yango nde ezomema biso ozobota bana mapasa c'est ça ayi so déjà kayebi ke mutu asala point faiblesse na point faible neza boy so na bête ka boy kono raté te voilà so na kende na ekaka boy c'est ça eloko ndezo mema biso oyo so mema biso na kati ya nzambe il faut soki mutu ayebi parole de Dieu ba meme boy te ndeti nga penda mutu ko mema nga boy te a mema nga kotisa nga azati parce que na leka na makola basala nzambe na pesi encadreur nanga père spirituel nanga papa ya olimela o encadranga alakisanga parce que na yebaka te na okeka église na okeka église alakisanga boy e nzambe yo sala nga ngone okuta na susu na mosala nzambe mobala pembe ya molai ya kitoko papa Israël mbala kizungu Jonathan moto nzambe yende siku mbala o na bwakisa yo zwa yo yango kamata yango na leka na tela na sama kona ya alakisanga boy na yebaka na je me suivais tant nazaki étudiante na IPEN na uti classe na moyo wana ka kozozonga na mona ka papa moko azolandanga ma sœur na telebitaka elongi na nzala esangani na kolema na ozuite na classe oyasko na ki très fatigué na moka la nzinga ma sœur en tout cas bandeko no balingi ote nga pe na fatika na otali wana abi na ngai biso eloko moko ko se décourager te biso l'église na biso toza ba kisi to pesaka olongola semité donc atalinga le longi amoni ngo dire na zona zemi yebaka na moi na osuite na njala na couleur ebebi akanisi na siko na za zemi ko wana eza prophétie atali apparence na ngai de betinga de chez le kwana ke bana pino bande ko balinga koti omoni abetinga de chez le kwana ngape na isenga bia solo ala biso ya mibale abiyo so elika biso basera so elika biso $50 batu ba timbe na bango teto peso ka kiso o melika donc d'après ya kanisa ki oza na makanisi moko zo tambola mochi loboko na loketo amoni bena oyo penza ko na tele kaka tia lobe na isenga bi papa est-ce que bikena ko kangiso na biso abanda mbangu na façon akimi akima na telemi na batiko tala bazo salir réputation atali apparence na yo muto ko tala apparence to tala apparence to apesi yo lobi na parce que biso enga ma sœur yaka na église
eloko mutala église pambola mutu te soko ozotambola mabe okochange baéglise ata 1000 fois ozelo koluka te yo tambolaka na kobanga nzambe mutu apambola nzambe eza pasteur te nzambe asala 80 bapasteur mais soko ozotambola mabe pasteur opambola na ndeni pasteur mutu apambola te mutu apambolaka eza nzambe yo tambola malamu ebanga nzambe nde ozwa oyo nzambe azopesa yo. Merci maman Fleur, nga amoni ba question nanga esili yo za ba question. Nga pe presque ba question esili mais na linga kina tuna nazaki na question mususu moko ya kotuna. Mama Lolo, est-ce que outi koyoka moi makambo ezo nginda kaka bino basala nzambe saka bino basala poto zaka lelo na bino basala nzambe. Musala nzambe moko o andimi makambo ya sodomi ekota awa. Ekota donc mwasi na mwasi bakoki kobalana mobali na mobali bakoki kolingana bakoki pe babalani na bango donc eosana nango eloko moko te d'après yo eloko wana eza malamu atake mosala nzambe eza malamu to eza mabe parce que kalate déjà bazo publier yango oui eza bongo ezokoma bongo eza bongo nayokaki yango aza pasteur aza élevé bato bayebi ye na limete aza pasteur moko ya munene ya mboka na biso aza na limete aza na limete et nayebi ke limete eza na makambo eza na réseaux sociaux eza na réalité nayebi ke ekoma te na matoi na ye et pasteur nazosala nonce nazoloba pasteur banga nzambe bongisela bana au futur bongisela bana na yo lobi eloko ozolinga osala justice ya nzambe ezali ebele tuluku ya bato baza na nsima na yo oyo mpe kondima na bango babazango epa na yo lelo soki bakoyoka okomema bato libanda oza pasteur oyebi koganye ame eza fete monene na lola sikoyo oyo olingi ozwa etuluku ya bato operde ozongisa bango na mokili nzambe akofrape yo osaleli nzambe obandi okomi na suka obebisi alelobi okota lifelo soki annonce ekoma epa na yo tika makambo wana epesa eloko te tika makambo wana nzambe akofrape yo tika makambo wana bongisela bano avenir. Merci beaucoup. Maman Fleur et maman Lolo, moi question mon père mokie eye tout monde na réseaux sociaux tout monde ba publier bande kona biso na kati ya réseaux sociaux OK ba yebi pe aza interprète munene na mboka na biso komona ba vidéo ko etanki bino ba na nzambe yango nazolo ba tokomi na suka Jésus revient bientôt makambu oyo Daniel alobaki yango ezokokisama mayele ko se multiplier lelo Facebook WhatsApp Twitter TikTok yo kasesani eza marque 666 tokomi na to ya suka tokomi na temps ya suka ozomona mutu omoni l'église mais ça na makambu so asala to bazoloba ba se déguiser lokola ba ange de lumière misala bango komi pene na suka yo kasi ntango bazopublie wana eza na eloko bango eza na nsima mpo ebungisa bato ezongisa bato na nsima ebungisa bato nzela ya nzambe me ngai na koyebisa bino peuple de dieu eza bamitakalisation te elongolo na présence ya nzambe paster akoki biso na présence ya nzambe te soki obandaki kotia kondima no epa paster longola kondima no epa paster tia kondima no epa nzambe parce que soki otia kondima no epa paster ozala dessus pasteur asa mutu lokola yo pasteur akoko boy so nzambe te tango ndimelaka nzambe pasteur anazalaka te tika kotia kondime mpe basala nzambe tia kondime no epa nzambe parce que makambo tozomona ekoko ozongiso na mokili nzambe abenga yo mpe nzambe apona yo nzambe wana obatela ame na yo tango osambelaka oza makambo ozobika oza na barealité mpe ya famille na yo alors kokota no na mondo te yo reste ka bisika ozali mpe koboya kosambela te mpo na bango. Merci beaucoup. Merci maman Lolo tokomi na suka ba mbote na numéro na téléphone. Merci beaucoup na pesi mbote na ngai epai ya Blondie Tsungumba ya bo mobali ya petite sœur nanga bisiko za ba mbote ni yango lolobaki fai momba bakoti na nzela ngo fai momba to okende kaka grande sœur aza déjà biso tozoya belle sœur aza to biso tozoza kaka donc na yebi ça donc ça nini yango nzambe ta ekoki biso o tozalaki te donc na soki susu biso zoloba Elie akanisaki lokola asa ye moko na gumba meli balte mais nzokande 6000 nan ba gumbe melaki balte donc c'est-à-dire ezala bana na nzambe o ba otambola ko banga nzambe no ba yebani te et bientôt ekomi na temps ba yebana
parce que misala satana sani ekweya misusu basala na table obo tambola na kobanga nzambe bazali mais to pesa bango chance te lokwa to lika bato bayebana yango to ozala dessus. Merci beaucoup na pesi mbote na bana na nganya so ya bana ya ba femme sage bisiko zali ba mbote na bino ya ngoyo na pesi mbote na Natasha Ngengo na famille wa famille Tekasala famille Nzangani papa José Moser papa bébé Bolamba ya yango wana nana Amelia maman chérie na pesi mbote na rassemblement des amis de Jésus-Christ wana ministère mobali nanga na pesi bango mbote cordon nord ya yango wana numéro na nga téléphone ezali 085 plus 240. OK, plus 243 plus 243 déjà plus 243 45 et plus 243 35 plus 243 80 85 35 222 43 la sous bandela ngo 85 35 222 43 la souka. Merci de communication na souka Fleur. Déjà la souka. OK. Merci beaucoup, bye. Bye. Merci beaucoup na balandi na biso nyonso ya Fleur Bangu TV News na yebi ke bozalaki branché ya kolanda analyse na biso o ezalaki elongo na mosala nzambe Mama Lolo bino moko boyoki ndenge Mama Lolo alobi kaka ndenge na lobaki ne bandelike azo panzela biso Bible pona basala nzambe boyoki Mama Lolo alobi lelo ayebisi biso likambu oyo ya sodomi vraiment mosala nzambe oyo azwi likanisi oyo ya kolobaki kobanda lelo mwasi na mwasi bakoki kobala na mobali bakoki kobala na eza lisumu te parce que basala nzambe bolakisa biso boloba eza lisumu mais lelo mosala nzambe moko ya munene abimi alobi ke eza lisumu te donc ndenge eza wana baza ezobanda déjà ke mwasi na mwasi bakoki kobala na mobali bakoki kobala na vraiment boyoki ba témoignage et boyoki ndenge Mama Lolo alobi vraiment eza pasi mingi mais tozana eloko kosala te soki tu peux te lobby ke to boya église to sala nini to vanda na ndako to sala nini donc il faut to kende kaka église mais basala nzambe bosunga biso ba comportement o eza malamu ata monkete. Merci beaucoup, un grand merci na sponsor na biso officiel Daddy Fundu, le sponsor numéro 1 na kati ya Fleur Bangu TV News. Daddy Fundu moto malamu na kati ya crème na pesio ba gros bisous l'homme selon le cœur ya mona lobaka bongo. Un grand merci na Sylvie Bolondo sponsor officiel na kati ya États-Unis ya Fleur Bangu TV News. Ba gros bisous na batu nyonso bolinga kabiso y compris na basala nzambe oyo ya solo o bopanza ka vérité. Ba gros bisous et bye. Artiste comédien Fleur Bangu na boya kayo